www.potonapoto www.potonapoto, ça dit que toi na poto, tu na poto avec l'ami d'ombre, babi moto et pila. Moto epila na poto kembo alege moyo lele kembo yo mama alege moyo lele tobine la gangolo na hosana kembo alege moyo lele poto na hosana kembo alege moyo lele. La salle Lovely's vous accueille dans un cadre exceptionnel tout au long de l'année. L'organisation de vos événements prend un temps considérable. Chaque détail a son importance. Lovely's sera à votre écoute et sera vous conseiller pour faire de cet événement un moment précieux et inoubliable. Lovely's, l'excellence à votre service. Merci de me retrouver partout dans le monde à travers www.potonapoto.com, le site des grands, le site des professionnels. Potonapoto est en deuil. Prince Bakali, l'espoir de la presse, a perdu l'une de ses sœurs au nom de Nzengue Sabongo. Nous plairons avec ce qui plaire. Raison pour laquelle je suis descendu sur le terrain pour faire parler les gens. Mais sans plus tarder, je vais parler de sa maman biologique. On va en parler et tous ceux qui sont ici, chacune d'elles va parler à sa manière, mais tout en plaira notre sœur qui nous a laissé au nom de Nzengue Sabongo et également moi votre humble serviteur Prince Bakali, l'espoir de la presse, je plaire la nôtre au nom de Jiré. Comme je l'ai dit tantôt, je donne la parole très vite à sa maman pour nous donner les condensés de ces deuils. Bonjour maman. Bonjour. Mes très sincères condoléances. Merci. Tu perdre Jiré, oyaza mwana na yo aîné, na moni on attitude ya mawa, esengo ya mawa, j'allais dire, impressionné no websa na bato nyos tu baota la biso dans le monde parce que ba présenter ba condoléances na bango de loin, mais ba tinda ingai na kita sur le terrain, na faire parler bato bazana dei ainsi que yo mon maman biologique. Merci pour la parole. Eza mawa makasi puisque Jiré Nzengue aza mwana nga liboso. Et puis, ndenge na ebeli mwana ngai tokoti hôpital mais moi na belité. J'ai azalo ko kufi mort moko subite. Juste mutu passe fièvre, mutu passe fièvre. 2 jours à mutu passe, jour moko a sali fièvre et puis moi na kufi. Donc si je comprends très vite na bato nyos tu baota la biso. Osa trop sûr na liwa ya mwana na ote bien que c'est Dieu qui donne, j'allais dire, et c'est lui qui reprend encore. Et si on comprend maloba na yo, liwa ya mwana na yo osa trop sûr na yangote. Bon, naza trop sûreté. Bon, comme tu le dis là, c'est Dieu qui donne et c'est lui qui reprend. Bon, na yé moko nzambe. Comme il a permis et c'est déjà fait, bon, je ne sais pas, je ne sais quoi faire, mais pour nous que j'irai à Belaki na mon maladie. C'était juste un mot de tête. Tant que un mot de tête et puis quand un mot de tête et c'était fini comme ça. Azaki malamour azaki hospitalisé tant que un mot de tête soit na comment hospitalisé ça fait au moins combien de temps dans l'hôpital? Non, azaki hospitalisé vraiment. Azaki na ba malaise mutu passe et elle est allée se faire soigner. Bon, là-bas, là où elle était partie, ça n'a pas tenu. On nous a transférés ailleurs. Arrivé là-bas, la situation fait qu'elle s'empirait. Et puis, elle a trouvé la mort. Je peux dire c'est ça, c'est ça.
on va pas beaucoup parler de la maman parce qu'elle a la douleur. Pour clôturer avec la maman, mot de la fin, na bateau partout dans le monde, message clé de condoléances au représentant na bateau par rapport à des Alelo. Et voilà. Bon, Balobi pleurait avec ceux qui pleurent et réjouissez-vous avec ceux qui se réjouissent. Bon, je fais que les remercier puisque c'est fini pour elle. D'ailleurs, Nathalie Natongo, on a écrit na croix na RIP, c'est-à-dire retour interdit au pays. Bon, Totikali Kabiso, Totikali, nous devons prier Dieu pour que Nzambe abatte la biso, et puis prions beaucoup pour que Nzambe abatte la paix âme et que nous paix manakimia. Nakimia et qui na calme surtout. Nzambe abatte la esika mulumona et qui est à nakimia. Merci beaucoup. Là, c'est la maman biologique de Jiré Nzenge Sabongo, la défunte qui nous a laissé. Elle n'est pas seule. Elle est entourée de plusieurs mamans qui sont ici. Ensemble avec moi, chacune d'elles va parler à sa manière. Sans plus tarder, je donne la parole à ma maman. Bonsoir, bonjour maman. Bonjour papa Nangai. Maman ni oza vraiment un sentiment à joie parce que moko na biso, moi na biso, ndeko na biso, auto biso nom de Jiré. Impressionné zanini par rapport à matanga oetika. En tout cas, nazana passe na motema mawa makasi pona liwa ya Jiré. Mais tokolobani ni ponzambe nde apesaka pe nde azwaka. Nyonso ye tokomisika kanzambe parce que Nzambe alingaki salama. Soki abwaki kokai ko salama te, naza surpris ya komona koyoka pe ke Jiré akufi na yebaki sangwa maladi na yete. Dernièrement, bana nga bakindeki na zandu bakutani na ye azo plaquer manzaka alobi azo kende fête ya anniversaire ya moninga na ye. Basolola ki atindaki pe mbote. Après une semaine nango na yokasango ke Jiré akufi. Alors esalinga pasi et puis Jiré azali mwana oyo papa na ye alinga mingi makasi nzenga alingaka mwana na makasi. Papa na ye to bana minute aza na mbeto hôpital na maladie. Et ça lui passe makasi ko père de Jiré mwana liboso na kati ya libumu ya mama to papa na ye eza mawa mingi mais tozongisi matonde pa Nzambe. Nzambe azwa molimo na ye pe manakimia. Nzambe ya décidé biso tokoko tombokela Nzambe te po aza Nzambe akotikala Nzambe tozongisi matonde pa na ye gloire ezonge pa na ye mais molimo na ye et pe manakimia na kombo na Yesu. Amen. Merci beaucoup, c'était le message essentiel concernant ce deuil. Alors, comme je l'ai dit, je ne suis pas ensemble, la maman n'est pas ensemble, elle est entourée de ses amis, la famille sont ici ensemble avec moi, que vous nous suivez partout dans le monde à travers www.potonapoto.com, les sites des professionnels. Nous sommes suivis partout dans le monde grâce à toi, mon boss, Lamine Dovo Mosako et le Big Boss. C'est grâce à toi que je suis dynamique et je me promène partout là où il y a de l'information. Je suis là pour collecter de l'information parce que c'est mon domaine, parce que c'est mon boulot. Et voilà. Bonjour maman. Bonjour papa. Mes sincères condoléances. Merci. Comme on dit en français, il n'y a pas de belles morts, il n'y a que de belles voitures, de belles maisons. Mais dans mon liwa ya Jiré, ça liwa moro différemment, ils ont té à moi mingi. Message n'européen ça na bateau partout dans le monde. Message n'européen ça kaboué. Nous c'est comme la biso. To remercier Nzambe to utaka na mabele to zonga na mabele. Nzambe azui molimo na ye ekene kopema na kimia. Biso to tikali to milengele. Totala vina solo lenge toza kotambusa yango po te mokolo na suka to mona bokonzi ya likolo na pesi merci na babo ba ekolela na biso bakaboyi na biso mawa Nzambe ya abatela biso ndenge to kufeli naza na mingi ya koloba te na suki wana kaka. Merci beaucoup. Comprenez qu'il y a de la douleur ici, une forte douleur parce que nous avons perdu la nôtre au nom de Jiré. Et moi aussi également, j'ai des larmes aux yeux. Mais comprenez que j'ai fait que mon boulot. Bonjour maman et mes très sincères condoléances. Bonjour. Lelo oyoyo tozo lela Jiré o azalaki mwana na biso. Aotika biso message n'européen ça na ba e o batikali. Bon, ngai nde nazoloba pona Jiré liwa na ye epesi pasi na eza na pasi ya batu mingi pona liwa Jiré tozalaki na ye asombeli nga spaghetti na maki
ndenge biloko ye moko alingaka kolia. Après nalie nanga pe malamu toseki na mwana ngai pe nazongi nange pa nanga zela mama koyanga na binga pe na sepeli ke nalingi bofandaka kota mama na bino te toyeboya tofanda na bino ma Chantal na koya na ye na moni ete na ye komona mama na ye ko bete nanga ndako ke ya Chantal e gira na komanga na bijira koti koma ya nini jire moite et pe singa pasi na ye ko kende tino hôpital na kota ba docteur ba linga te donc to ko kaka na ba prière total à côté ya papa na ye moite. Pour clôturer, on va continuer des interviews, on va couvrir l'événement de ces deuils. L'un et les autres, l'un des autres vont parler à sa manière parce que nous avons continué notre entretien et cet couvrage de cet événement du deuil. Et on va recevoir aussi ceux qui vont venir parce que nous sommes ici quelque part pour faire parler. Mais continuez toujours à nous suivre parce que l'événement continue toujours, ce n'est que le début. Merci beaucoup. Amen. Ok. Tofandi, nzambe nanga pambola bino. Amen. Papa.
La série continue toujours des interventions des uns et des autres. Ndega na FSA Ibino, Tolela na ba Obazolela. J'irai à Ototi Kabiso, mais na bago tika na dernière naïe. Alors, l'homme qui connaît l'histoire de Jiré, parce qu'il est ancien à Kabinda, là où notre défunte à Kolaki, place à Yebaki histoire naïe, place à Tanga Betuit naïe, place à Botami na quartier, à Yebana na Batunyos tout. Alors, sur ce, na Yamel Bino, un ancien, il y a quartier, pour qu'il y ait ça moment condensé en ce qui concerne Jiré. Bonjour Papa André. Bonjour. Très sincère condoléances. Merci. La moni délégation à Kabinda parmi bateau baza délégué, yo ancien au yebi histoire pe à Jiré, au moni Jiré na ninga koli. S'il faut y aller plus loin, au moni Jiré na ninga botam na ninga koli. Alors lelo Jira zai suna bisoté. Lecture ni no sala par rapport à liwa Jiré. Bon, ko botama na ebité mais tant baya ki hôtel Kabinda, yambaki bango, ba ki mike. Puis nati tango ba akoli aboti ba nane wana qui moi c'est mon très gentil qu'on soit na penza a été au moins au tout molae bon on s'est suivi classe nae
aye kobota aboti bana mibale et puis ti tango baye kolongwa nde pase kozwa ye epai bakei nde aye kokufa mais aye mwana moko ayeki na botosi ezalaki calme mais omoni liwa ndenge yaka eza nzela biso nyonso tala lelo oyo atiki biso akei akende malamu nzambe azwa molimo na ye kasi na suki wana. Alors nenga adage mo elobamaka, c'est Dieu qui donne, c'est lui qui reprend. Liwa ya Jiré eza contesté tant que grand au ça l'analyse par rapport ya liwa ya Jiré eza contesté bamso babi non akufi liwa ya nzambe te akufi liwa ya mokili. Est-ce que ça na différence entre liwa ya mokili na liwa ya nzambe? Bon, différence comme telle les alarater pour nous c'est ça liwa. Et puis au moni motosoka kufi ba malobe comme rebelle. C'est ndenge ngana ebeli tango azaki na kabinda kobela ne pe aki ya makasi soka beli donc fa bela peza makasi alors epa bakei ndenge ngana moneli traitement na ye kuna ondre ba yeba ki ngo penza te ke soka beli fo boye apparemment balobi basalaki examen ba examinaki mais bazwaki na maladie te wana ekomi ndenge mosusu wana ekomi bo nyonso tokoloba eza déjà trop tard moto sa petit raison na liwa ya mokili. Bon, raison comme telle pour ngai na mona kango te ezaka liwa oyo alobi te basaki examen bon malaria eza te eloko moko te biso tozalaki te bango nde moto bazalaki biso tomoni kaka te toyoki kaka ndeko akufi mwana akufi toye mpo tovanda elongo tokabola mawa puis tokaboli mawa lokwa bake kotika ye na esika biso tokendeke oyo totikali tozala mayele tomibongisaka. Alors comme on dit, il n'y a pas de belles morts, il n'y a que de belles voitures et de belles maisons. Message clé, Européen ça n'a pas tout nyos tout bauta la biso, naba oba critica iliwa oyo, naba oba lobeza liwa ya nzambe. Message ya suka, message de condoléances na famille biologique. Ya moko o chotika biso, o ada ser na biso Jiré Nzenge. Bon message suka ngala go loba bon. Biso nyos to luka to changer to yeba kolonzambe liwa eza na couleur te ezala liwa o ya mokili ezala ya nzambe nyonso ezaka liwa biso ba dotikali to yeba te to yeba komibomba to yeba nzambe tola na nzela ya nzambe nde tokolonga mpe tozala malamu na famille batikali babondela malamu babondela po mwana epai akei nzela nezala malamu na baleki ne batikali bakontinue classe batanga malamu baluka batosaka mpe baparent na bango baparent mpe batosa bana ndenge elobami na bible et puis mama lokola papa aza na pasi mama ye akokaka kosimba bana po nzela na bango mpe ezala malamu nakanisi yango kana koloba. Merci beaucoup. Lui, il s'appelle Papa André, un ancien de Kabinda, là où Jiré, notre défunte, a grandi. Place à Salai d'activité na Mokile Ebakie, na Kabinda. Alors, la série continue toujours de l'intervention des uns des autres parce que nous plairons la nôtre qui nous a laissé, qui s'appelle Jiré Nzenge. Donc, continue toujours l'intervention sur www.potonapoto.com, les sites des professionnels. Et merci à mon boss, Lamine Dovo Mosakoli, parce que grâce à toi, tu es vraiment dynamique et opérationnel. Merci beaucoup à toi et continuez toujours à nous suivre parce que les interventions des uns des autres continuent toujours. L'autre monde, on a funérailles, dernier demeure, il y a Jiré Nzenge, il y a quoi là, depuis il y a Bobsek. Donc comme il est là, la dernière demeure, la dernière demeure, corps, la dernière demeure, j'allais dire, aux présents parmi délégation, il y a Kabinda au Baza Awa. Lecture ni nous par rapport à l'Iwa, il y a petite terre, il y a quartier, il y a authentique abyss. Bon, de ma part, Jiré. Je témoignage pour Jiré Tovani na Kabinda, ça fait pendant 2004.
tinde bako quitter biso na cabine mais aza petite sœur moko bien. Chose étonnante c'est la bako ko annoncer nga liwa na ye. Et comme ça ki ngai pona bien nga longa ki ala zaki maladie. Mais si bismande na komona bako bisanga ki o akufa ki na zaki bien désolé. Joana na zaki tellement désolé. Et les misé nga makasi. Ya ngona lelo te ko assister na courant. Voilà, désolé dans le sens que liwa ya géré et ça liwa ya nzambe te. Bon. Ndenge batamokili bakoloba po ezali moko prise biso batamokili ndenge batamokili bakoloba biso batamokili tokoloba ezali moko mort si bis bato bazo ke o ezala batamokili mais de papa po le oso ezaka volonté nzambe so nzambe alinga te mais même ata batamokili babundisa ke mbe balingo longa ete ezaka nezaki volonté nzambe mdesenga ke atika biso na atika so le 20 mars hein ouais le 20 mars atika biso et on le to rendre ba dernier hommage na ye. Alors, tant que grand frère et à quartier, je ne sais pas, est-ce que Oza Moba la petite sœur naï? Té, tout ça ba camarade n'a pas la famille na bango té. Ah, on a dit alors message de peine à tous les deux familles, de part et d'autre, famille maternelle ainsi que famille paternelle. Bon, pour la commune liwa sangisaka. Malgré mes ententes ezaki na famille, le quoi ya kufi. Ba mbaleki msu batikela la kati wana famille silité. Balega j'ai ratiki soki 54 leki so 5 lettres la simana ezate ke ba sala ya kopanzana te fo ba sangana po ba ko conduire ba o ba tika liba ba batela bango bien pour ce ba yokanité wana zaka ma mingi. Merci beaucoup. Merci maman. Alors lui il s'appelle José, il habite aussi Cabinda à côté là où Jiré vivait. Bonjour. Bonjour. Les lots aux anades à Jiré o azalaki mwasi lokola yo parce que elle n'est plus bachotika na dernier demeure na ye yo tant que mwasi liwa ndekono mwasi était nine d'ailleurs osa fi au vivant na Cabinda au bodam na cabine au col na Cabinda là où notre défunte a grandi oyebi peut très bien ogosa lecture nini par rapport ya liwa na ye liwa ya Jiré epesi biso pasi Jiré azaki muninga na ngande ko na ngai na vivant na ye na kola na ya sombre komona mwasi munene lokola Jiré kokufa boye epesi biso pasi makasi liwa ya Jiré epesi biso pasi biso batu totikali liwa ya Jiré ete ya biso batu totikali epesi biso pasi na yoki balobi na ba prédication na landi na matanga balobi il faut kotambola malamu na mokili kozala na mibali ebele te komela ba bière te est-ce que ba paramètres en faire partir na kati. Bon, nde balobaki bongo nga eteyaki nga elobeli nga makambo ebele po Jiré azalaki fi moko boye azalaki bien bavi ya babar alingaki yango te ye nzela na ezalaki nzela ya nzambe totika molimo ya Jiré eke kopema na kimia Jiré bavi ya mobulu ya mibali azalaki nango te azalaki na vi ya mibali ebele te kaka mobali moko ya yebaki nzambe bavi wana ya babar Jiré azalaki nango te molimo na ye ekende kopema na kimia. Alors message de paix à la famille paternelle ainsi que famille maternelle, il y a défunt Jiré et puis on s'est présenté d'ailleurs comme on peut s'aller dans le communauté. Comme on a Princilia ami à Jiré navana na Cabinda 139 na kola na Jiré na ye na komina kini na kola na Jiré na zala na ye to swana te to bunda pete Jiré sekaka kaka zala 40 te ato finge ya sekaka kaka. Merci. Merci beaucoup. Elle s'appelle Princilia donc en quelque sorte ça zan doyi nangai todo salaga musala en rapport avec notre défunte Jiré qui nous a laissé. Alors elle n'était pas seule, elle est avec Fabio Lima. Moi je l'appelle international. C'est un ami de notre défunte Jiré. Bonjour. Bonjour Prince Bakar. Très sincère condoléances. Ah merci pareillement. Vraiment les liés dans ndenge ya ba pièce na monde ba versas na ba mokasi sur le betami. Ouais, ya roloba route ça la raté donc yo ebira. Voilà des identité. Donc sous medon ya roloba vraiment les amitiés. Zara passe mingi. Ça passe mingi donc okuta un sous na mbaboué donc ça passe. S'il faut s'il y a une délégation ya Angola ou ti Angola aux ba congolais au ba la Angola mais oye spécialement pour ma matanga ya Jiré ou oya qui va faire privé. Non tout justement na pena pour na matanga ya Jiré pour na salaki déjà awa na songaki et puis na yo zonga le soir to soleil na ye semaine coulée donc 2 semaines passées to soleil na ye normal puis il fallait to kutana dimanche to kutana na yo zonga par après na mon appel mo réseau benga ngai ya misa na mta benga ngai que Jiré kufi donc il est quel en fort
nazali kuna crédit na téléphone nanga mais na bossa que nazali na crédit na ki recharger sous tant na yo benga pona confirmer ba yebisanga que ça sérieux à faire solo de na yo rendre compte que nazali na crédit na téléphone de salaire na passe on donne la salle le vite possible na kita mboka po to kabolama ensemble pour azali mutu mo azali bien to azali na ye donc elle était bien, elle était gentille, mais ils n'ont pas si pour sa grande fille aura géré donc na âge donc c'est vraiment triste. Alors message de paix Fabio Lima, bah pire longa tu vas la biso de loin, bah compatir ensemble na biso parce que gérer c'est ma sœur. J'ai des douleurs mais je fais que mon boulot parce que musala est obligé na sala yango. Message de paix, na pire longa tu vas la biso de loin. Fabio Lima ainsi que la famille paternelle y a géré ainsi que la famille maternelle. Ouais, message de Zara qui est si rapide longa d'Azali à Yebi donc la musique n'a qui déranger plus longa de Azali et puis message à paix Zara qui est la famille courage to bota magaton et c'est un temps au coup faisait la passe courage na papa courage na maman courage na balé qui peut nous connaître tout et tiki Zara makamu dans Nzambe moko après Misamoli mon na kimia quoi dans les anzela et bisonyo sodon. Merci beaucoup, lui s'appelle Fabio Lima, c'est la délégation de l'Angola. Lui, il vient en Angola, il est venu expressement pour ce deuil de notre sœur, ma sœur privée, Jirène Zengue, qui nous a laissé à l'âge de 27 ans, j'allais dire. Elle nous a laissé à l'âge de 27 ans, que son âme repose en paix, encore une fois de plus. Et nous compatissons ensemble, toute l'équipe Poto na Poto, nous compatissons ensemble avec cette famille qui a perdu cette grande fille à l'âge de 27 ans. Et quant à moi, je remercie mon boss, Lamine de Vomosavoul. C'est grâce à lui que je suis dynamique, ainsi qu'à sa femme, la première dame de Paris, Flossie la Belle de Belle, et la grande équipe Poto na Poto, et à tous ceux qui m'ont soutenu du début jusqu'à la fin. Là, je vois mon vieux Willy Moucheni, les seuls et l'unique code Yamboka. Là, je remercie également mon vieux Abdul Mvondo, l'international, et tous mes connaissances et amis. Merci beaucoup à vous et continuez toujours à nous suivre parce que nous faisons que notre boulot sur www.potonapoto.com. Merci beaucoup. www.potonapoto www.potonapoto ça dit que toi na poto tokotika la kaka na poto avec l'ami d'ombre babi moto epela moto epela na poto kembo alege moyo lele kembo yo mama alege moyo lele tobinela ngolo na ozana kembo alege moyo lele